Shalom, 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 le peuple de Dieu. Shalom, nous avons sur émission Temps de victoire. Shalom, nous avons Namisala. Partout, besoin vidéo. Zambalola, Amouna Bino, Apambra Bino. Les Ayabino, humble servante et pasteur, Kosima Ituka, Irène. Je vous aime beaucoup, à l'amour de Dieu. Elle est là, nous avons partagé l'Okomoko. Nayeto lobela nzambe nayeto partager loko oyo naina yebiso confier toi à l'Éternel parce que la Bible dit maudit soit l'homme qui se confie à l'homme mais béni soit l'homme qui se confie à Dieu. Ala ke la mama be muto akotie like na muto mais apambwa mamuto akotie like na nzambe. Parce qu'il y a un rocher. Alléluia. Bien-aimé, confie-toi à l'Éternel. Oui, tu vas te la kanzambe likia, bayok sa masolite. Bazaka mikila te bazaka mitu. Jamais ba échoua. Échouer pas na bango exista kate. Nzamba sela ngoka bolamu, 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 bolamu. Bien-aimé, les meilleurs messages oyo. Yo muto confiant na batozo déception, oui. Parce que déception est la nature ya muto. Et pas muto déception existe ka et pas nzambe existe ka. Alléluia. Bien-aimé, tes choses à confie-toi à l'Éternel. Faites-lui confiance. Pesa ye confiance yaya. Pesa ye confiance maman, pesa ye confiance ndeko mwasi mobile. Parce que ba on se batale la ke, ba yok sa makasonite. Bazaka jamais mikila bazaka mitu. Mais on batale la kabatu bazaka dessus. Parce que mutu kombone déception. Muta ko ba décevoir yo lelo, a décevoir yo lobby, a décevoir yo lobby kuna. Déception na déception parce que déception eza ya mutu. Boboto eza lolenga nzambe ko sali sabao bazo luka lisungi eza lolenga nzambe ko yokela mawa eza habitude nzambe loboko ngolu ya ye yango kitisaka bolamu kati na biso azan nzamba ba obalemba bazanga lisungi bazo senga lisungi ayebi mukolo ko kufa ayebi pasi na yo po peso esengo bien aimé. Confie-toi à l'Éternel. Longo la confiance na batu. Longo la confiance na bami ba connaissance. Longo la confiance na famille bien-aimée. Parce qu'on doit déception. Moutou comme on est déception. Alléluia. Tout na mkanda ya Isaïe. To yoka prophète Isaïe lo kinini. Na Isaïe chapitre 26 verset 4. Je lis au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Confiez-vous à l'Éternel, à perpétuer, à perpétuer. Car l'Éternel est le rocher des siècles. Alléluia. Confie-toi à l'Éternel. Parce que nous sommes bazar. Rocher ya siècle. Nzambaza liziba oye kaukakate. Maina liziba nzambe kaukate. Aza liziba oyo batu bayaka kotoka. Ma esila kate. Aza nzambo apeta ke sengo sike sengo zate. Aza kimia batu bazanga kimia. Aza sengo batu bazanga sengo. Confie-toi à l'Éternel. Faites-lui confiance. Longola milika na bato. Po mutu lobi akokufa. Eza na bato batalela ki ba parents basaka suna bo monite. Eza misu batalela ba yaya, batalela famille. Famille pesio mu konge déshonoré yo. Obi te famille nga ba ko honorer ngai et comme na moment yo za na besoin ba honorer yo ba déshonorer yo. Parce que baza bato. C'est pour ça que la Bible dit maudit soit l'homme qui se confie à Dieu, à l'homme. Allah que la maman be oya che like na mutu. Elike na mutu no ba ko kufa.
Bataille ba papa bazaka sous na bon monté. Bataille ba maman bazaka sous na bon monté. Ngai reina linga maman na nga tellement mingi. Mais leo nazaka ne sika moko te ya za musika nga musika. Linga papa na nga saka sous na bon monté. Mais Yesu Masia oya banda ko linga nga va maman na nga botanga. Alinga nga ti lelo a continuer ko linga nga. Akotikala ko bwaka nga jamais. Même na souffrance ya zawana. Akome sengo nanga. Alakisanga na talaka kala nyo. Alakisanga na chele motema. Parce que na chele motema na zwe loko. Apesa ngai o mokili pimela ngai. Azongisela ngo mokili botola. Ya motuyo mokili botola kangai Seigneur azongisela ngango bien-aimé. Chele confiance azongisela nyoso mokili botola yo. Chele confiance azongisela nyoso mokili yiba. Parce que tant chele motema yemba la moka comme ko peso confiance. Na chele motema na zwe loko bien-aimé. Apesanga na moyi o butu epimela ngai. Azongisela ngo mokili botola ebebisa. Azongisela nga motuya na bungisa. Azongisela nga baboti papa na zalaka ne lisute ya koma papa na nga. Azongisela nga bana o mokili botolaka. Amen bakena matrice bakena trompe bakena nyoso ya zwa zongisi bien na ko zongisela yo. Azongisela nga sengo ko izaka sous partage na ngate. Mais le métier là est confiance à zongisela yo ako agir. Te ngana zawa na taila ka ya zaka na poto lobi ya kokufa ye na cercueil o taila nani pasteur na taila ka bato zo déception et puis total na ba position nyonso au contraire bato zo ko approcher po ba utiliser yo soki ba utiliser ba linganga makasi oke bazana ba profit ya bango moko personnel. Donc ba poussi pede na yo po ba ya ko zelo ko bazana ngo besoin soki si bazui ba tio mo pati mais nzambo abomoi soki oteli elikia okotika la ko ka soni jamais et puis ko za mutu te mo za mukila te mutu o bando tambola mutu likolo ngi pasteur na comment otambola mutu likolo to tela ka batu mitema ba kufa ntalaka ki yombo ko kelo balobi akufi. Oh les lambons tozo la mutu akufi. Bien aimé. Na mondo lo lenge komi et komi en verse. Hôtel en nzambo hôtel la bato. Mutu azaka mutu. Mutu aza mutu te nzambe nda aza mutu. Mutu ko promettre o lelo lobi awangani. Mutu ko tombola lelo lobi akitisi yo. Mutu ko betelo maboko lelo lobi akangi maboko. Akoki ko tiro pe escalier lelo mati lobi alongoli escalier tango zokwe obamba mi cerveau zu choc. Alléluia. Ebele bazo ba choc na cerveau. Ebele ba vie na bango ebeba. Ebele baza sune loko sala tazo yeba te qu'est-ce que je vais faire? Parce que ba comment a des goûts. Oui, c'est normal, il faut qu'on ait des goûts. Falo tchanza me la première position tcha mobali. Falo tchanza me la première position tcha mwasi. Au vandi we mobali wono bana ko adorer. Ou abwaki yo ke bala mwasi mususu choc. Au vandi we muso bana ko adorer. Abwaki yo ke bala mobali mususu choc. Au vandi we chef wono bana ko kumisa musala wana balongoli yo choc. Parce que na mokili za choc na choc parce que mutu aza mutu te nzambe nda aza mutu. Tango abeta to la 100% homme, 100% Dieu bien-aimé. Bakamunu ezobonga te. Okomi na ba problème sérieux na vie. Parce que ota la kabatu. Nous so benga bi mama. Nga ba pasteur na sepela na bango soute. Ba décevanga na zo déception. Mais aza mutu. Yo bade ko confier le kola nzambe aza mutu. Aza na ba faiblesse. Aza na ma aza na makila. C'est pour cela le kola pasteur. Na lobanga lobi pa mobali nanga na zaka pasteur na yete. Na za mwasi na ye. Et pas bana nanga na zaka mama na bango. Et pas maman nanga na za mwana na donc et pas ba parent nanga na za mwana.
et pas baleki na nga naza ya na bango mais naza pasteur parce que eza ministère naza pasteur esika bapata nzambe oyo nazobatela c'est-à-dire naza mutu lokola mama nakoki kosilika na beti mwana na ngai lokola mwasi naza na mobali nalambaka nasalaka nyonso mwasi asalaka na ndako ya libala lokola mwana nazalaka na respect oyo fo napesa baparent na nga lokola yaya lokola leki fo na respecte bayaya na nga alleluya lokola mobateli pate fo nabatela bapate oyo nzambe apesa nga wana eza batashe oyo nzambe apesa nga elingi kolakisaka naza mutu parce que kibo mutu eyaka na memi zemi lokola mama na boti mwana alleluya donc naza mutu soki oconfie na nga 100% un jour oza dessus parce que déception eza ya mutu mutu aza déception mutu ye moko na deya komona déception olinga olinga te pire azalaka ta comme apiratex komisa yesu pire na yo pire azalaka ta comme pirate pire ngai ye pire yo aza na pire ye kuna na pire ye do bapire baza suka ekomi pire ya la police alleluya o pire na nga na bombelaka ata sekele te komisa yesu pire na yo kende obetelake masolo akati oyo bato mokili bayokaka te badega oyo ozosala yebisa nzambe tiela ye motema tiela ye confiance aozongiselo ya motu yo oyo obungisa aopesa yo oyo mokili epimela yo aopesa o libala oyo mokili etelema obala te aopesa o bana oyo bafami baloba okobotaka te meme matrice ezika meme batrompe balongola bien aimé aza capable il est capable nzambo alobaka ya solo maloba nezaka oui et amen soki otieli ye motema soki apromettre yo suka ekokokisama ate umeli bane mais il suffit kaka otambola na ye okota na bapromese na ye otiela ye motema ekokisama tiela nzambe motema bien aimé totela bato tokumisa bato wana okumisi lelo okende na politike ya mata bosaleli ye propagande ntango akomi likolo abosaleli nyonso bato ase mpo benga azolukila audience mais pa nzambe audience ezalaka te kende kaka kobuka mabolongo mbala moko koti na communication na papa aza nzambe bien aimé mingi badétruire bavi na bango likolo ya bato olobi nga mobali oyo soka nazangi na vi na nga vie bebi nana yebisi olobi akoki kokufa okoki mpe kodecevoir yo nga mwasi oso nazangi ye vi na nga vraiment lokuta lobi akoki kokufa tiela nzambe motema tiela ye likia aza mwana motu te akosa jamais ngai re natikala okosa nga te akoso ndeni mosa perte du sang akendanga kotouche lamba yesu azwa lobiko ebembe bien aimé tiela nzambe motema koyaya otiela mpe bakope na bakopine oyo mitema badeseva oyo olingi bakope oyebi mpo ani vino ezobonga te olingi bakope na bakopine makopine na mwana mama mwana tata mwana mama mwana tata koyi koboma yo ateki yo lolenge moko kaya atekaki abeli son propre frère lolenge moko baribe bango nyonso bakendeki koteka Joseph azalaki frère na bango du sang so basalaki yango elingi kolakisaka mutu azaka mutu jida kutu likuwa mbongo aketeka yesu abangi même pas elakisaka mutu azaka mutu bien aimé mutu azaka mutu aotikalaka mutu lelo koyi kopia olobi achange lelo kooloba wi lo bayebisi yo non lelo mpa kooloba non lo bayebisi yo wi parce que aza mutu mais eza na mutu moko soki alobi non maloba na etikala bo mpo aboyaka bakange na maloba na ye soki alobi wi wana etikali bongo echange te eza kaka nzambo alola lokeli na lola mabele oyo akelanga na yo apesa biso pema na bongo oyo anokisaka mbula mpona bilanga bato malamu mpe bato mabe oyo asala butu mpona bato malamu mpe bato mabe mpe moi aza nzambe mopepe ye moto asala aza nzambe o meme mepepe tosaka ye tiela ye motema bien aimé pesa ye confiance loba papa nalingaka yo
olinga mobali no koleka nzambe olinga mwasi no koleka nzambe ozolinga bana no koleka nzambe ça ne va pas linga nzambe tient la première position les restes que la deuxième position parce que la première position qui déception ya ya binga naza na ya pona na bongisa makambo tango bandule la binga na ya pona pese sengo parce que ya sala ko contraire à mabe tango balelisio ya sekisio tango babwaki ya lokotio tango ba négliger ya valoriser yo alléluia tango balobi oza inutile ya lobi aza utile ndenge ireni tango babwaki ya lobi aza utile aza instrument ngana ko utiliser lobi alléluia tika milimo bakopine eza mabete kosola na bato mais copain na nga copine na nga na bombela te eloko te non bien aimé yebisa nzambe nzamba obomba yo yebisa nzambe ata makambo ngo eza dega ndenge nini aobomba aobeta lisolo te aoluka bombo aprotéger yo au contraire protection sur les épandants mais yo lingi bato olingi koloba ozaka même pas na secret oyebi to mifungola baporte yo moko omitekaka yo moko bilobaloba no ekangela baporte mpo moto asunga yo akosunga osi te parce que yo moso okangakanga na baporte likola bla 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 zwa monoko kanga banda koyebisa kaka nzambo olobi papa na ye eloko boye ezosimanga te na ye papa yebisaka papa pesaka papa linga ye bien aimé linga ye mon frère ma soeur linga ye parce que elobi confiez-vous à l'éternel to se confier na nzambe na tangu nyonso na moment nyonso na likambo nyonso confie-toi à l'éternel tika kopesa confiance na bato utyani motema trop ndeko nanga azala na poto ndeko nozala na poto un jour akufi osala nini yo mpo okufa parce que like na mutu lobi mutu akokufa otaleli mutu lobi déception mais mutu atalelaka nzambe déception existaka te mutu atalelaka nzambe esengo na vie na ye mutu atalelaka nzambe vie na ye kobanda changer même ine elateli ne etaleli na yo parce que mafuta ekobanda okita tout le temps na mutunu ezokokule batie na mutu ezokita na nzoto ezokita na nzoto parce que ozotalela nzambe misu batalela bato mutu akosunga nga okomi ntango oza na besoin lisungi aza même pas api o mokongo mais nzambe oyo aza mwana mutu te ye wana lisungi oyo ezangaka te na ntango ya détresse ntango yo ozoluka lisungi ye alobi nga na ye lisungi na yo parce que aza nzambe tyela ye motema bien aimé tyela ye elikya aza mwana mutu te akosa jamais papa oyo alobaka ya solo aza nzambe abilaka kolo abilaka ezalaka ye soki apesa oyo bilaka ate umeli ndenge abakoki alobaki suka ekokokisama parce que aza mwana motu te mpo akosa jamais alaka apres akosi soki akosa irene etako okoso te bien aimé tyela ye motema tyela ye elikya epa na yo kozwa ya motuya epa na yo ozosenga epa na ye mawa existaka te epa na ye kimia na kimia mokili ekokakopia te epa na ye gloire en gloire obano mata aotyeli escalier soki ekomi esika escalier elonga tia ascenseur mpo mata na vitesse bavitesse ya nzambe ekokai na ya motu te soki nzambe alingi asala elobolamu aloko to nasemba mwa atombolo likolo omata bato baocomprendre te epuis ntango baoluka bakiti so okita lisusu totikali epuis mpa nzambe équilibre ezalaka soki amatisi yo oza na équilibre non ke omati okomi déséquilibre non epas seigneur déséquilibre ezalaka te soki omati équilibre na ye ndenge balosalela parce que aza nzambe aza mwana motu te bien aimé tyela ye motema otyelaka nani motema tyela nzambe motema longola motema ngo na bapasteur o pasteur wana bayebisinga prophète wana longola motema na baprophète longola motema na badocteur longola motema na baapôtre na baévangéliste na bapasteur tyela nzambe elikya confie-toi à l'éternel
Faites-lui confiance. Pendant qu'on confie, il a besoin de nous, projet, à soutenir, pour préparer un projet ensemble. Projet, il y a soutenir, pour préparer et qu'on en a réussite. Parce que pas moi, il existe, réussite. Faillite, pas existe. Donc, il récite, na récite. Parce que ceux qui ont commis le mon thème, vie ne comme récite. Boutou na yo récite, moi na yo récite, bana na yo récite, mobali na yo récite, moi si na yo récite, vie na yo mobimba récite. Kuna perte existe, kate récite. Parce qu'azam nzambe, azam wana moutute. Parce que yo revend dans le but non, bolimbe c'est. Non que ngai na tshela ka moto na moto wana ngai copine nga soka na azate mvina ngai zate vino zate vina ngai zate neni parce que ceux qui de loi zate la vie continue on continue qu'on vivre ma vie au tshela bato motema trop zo ba déception motika apete le na yena yebiso eloko moko bien aimé dans le Seigneur comment au tshela nzambe motema vous avez une connaissance et pas trop d'amis parce que mon ninga malam est à Kaïs ma bengi ami fidèle yala ndatina kunda même les bembe comme solo à kundi 4 jours à l'anda Lazare alléluia yala ndatina kunda sekuisi yala nda quand même cortège zo kende ba tche déjà na cercueil bazo ke lo kunda ami malam alanda kalobi assez le but que koti yalanda quand même ba trompe na matrice ezali sous te bien aimé même ici longwa ki yalandaka aya lobi non siko na sali ya sika parce que yemo konda za fabrique yenda fabrique ka ngwa bina sali ya sika na tie mwana kota kata na libu mwa koti bato ba komi okama koti ndenge ni na vandi ndenge ni docteur na ngai yebisa ngai et que ne pas métier de métier par excellence, c'est Dieu du ciel. Yalandaka. Tant que le bio sani na via le bité boyebité. Bino boyebité a benja le bi yaka usala ya bineni. Tant que le boza inutile. Ya le bité. Bino misu na bino moni utilité na ye. Mais ngana moni utilité na ye parce que zanzambi. Alléluia. Yalandaka tina kunda bien aimé. Aza papa, aza mwana mokite. Tshela Yesu motema. Tshela Yesu motema. Kendo zong c'est pas problème na yo. Pesa ya mema. Comme ça est confident. Bando ke yebisa ke makambo na yo. Bien mana comment na secret mo même mobile nanga, même ibana nanga na lobana bango suste. Kala confidence nanga zaki mama nanga, tout le temps il faut na yebise. Confident nanga mobile nanga, problème nous faut na yebise. Mais est-ce que quand même so yebise pour mango si manongo so kaza na kanda rapilo yango lisusu. Alléluia. Na bien non. Siko faut na comment na confident nanga, na comment na confident nanga Yesu. Et na comment na associé nanga Yesu. Parce que alongola moto soni na miso bato na comment na associer confident nanga soki na un problème lequel nga na zoko kate na pousse pemeli nga bi papa yo moko mona papa motema pasi papa loko esali ezongisi tant na epsi confident tant on vend de sika vendre le bité irene le limite na ke kuna na pango sisteme na kausa aya pa akausi pinjoli ya irene abando pesa ngesengo na komi biseka seka alongoli kolela alongoli mawananga komisango esengo parce que aza nzambe alongoli kokitisa mananga tombolinga azwinga arranger ngai a positionner ngai alokoti nga na sapesi nga sans envie après positionner nga parce que aza nzambe ndenge moko ko apprendre yo ako arranger yo ako positionner yo bien aimé tshela ekaka likia aza mwana mundu te po akosa tshela Yesu motema longola likia na batu parce que moto akotika la kaka moto odi sa kolanda vidéo oyo nzamba lola akoma partage à vie na yo comme ça est associé comme ça est confident vie na yo ko changer so ko landa ngo tsango en pratique comme ça est confident vie na yo ko vivre sous vie au bande ko vivre te vie na yo comme un single changement total dans ta vie dans le nom de Jésus Christ notre Seigneur et Sauveur nzamba lola
bao nyonso bali comme sous partage na bango comme si associé confident. Seigneur monisa bango bolamu parce que il temps comme ça qui au confident ne comme ko ça elanga bolamu ça ela mutu nyonso kolanda vidéo au bolamu dans le nom de Jésus-Christ notre Seigneur et Sauveur. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, Zambalola apambola nyonso kozwa message oyo achango na pratique. Tokutani prochainement ce qui y a Yesu a zongité. Shalom.